zemi. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote vraiment. Napesi mbote na papa Mutombo Sibu, boss oyo asololaka bien, oyo asali ke ngai namonana na bandako na bino, ngai toyebana, bokoma famille na ngai mpe libota na ngai monene. Napesi ye mbote, Nzambe abatela ye, Nzambe azala na ye elongo na oyo nyonso azali kobunda na bomoi na ye. Napesi mbote na ngai mingi mingi na famille na ngai ya Tek Tek, bandeko na ngai vraiment, baoyo balandaka biso, bolemba biso te, bozala branche na chaîne na bino ya Congo Tek Tek, bosabone mpo eza chaîne ya malamu. Napesi mbote vraiment na baoyo ya ngai, nazobosana te, baza ebele baoyo balingaka ngai na baoyo balingaka ngai te, me ngai nalingaka bato nyonso oyo balandaka biso na ya baoyo balandaka biso te, nayebi ke un jour bakolanda biso. Napesi mbote na ndeko na ngai vraiment, mwana ya mama na ngai, mama Ebengo Leonie Lisekwa na Allemagne, précisément na Bonn, mwana ya mama na ngai, famille na ngai, napesi yo mbote mama, na bakoko na biso na bana na biso. Kimia na Nzambe na biso ezala na mabota na bango. Napesi mbota na mama Hortense, femme sage qui bâtit sa maison, femme distinguée oyo azali mwasi ya bwanya. Lelo tozokutana bongo na mama José oyo boyokaka, oyo amipesaka kaka mpo mabota na biso ezala malamu. Tozokutana na témoignage oyo bolandaki, me nayebisaki bino ke témoignage oyo ezali molai, na kokoka lisusu kolimbola yango mpe kosilisela bino. Témoignage wana esilakaki na place oyo mama atubelaki kindoki na ye liboso ya mobali, liboso ya église, liboso ya bafamille. Azalaki na somo te, azalaki na kobanga te, mpo Jésus Christ akotaki kati na ye. E témoignage wana ezalaki 10 ans oyo mama azalaki komonisa papa pasi, me mama aye koyambula misala na ye, atiki, akomisi ekindoki polele na miso ya bato. Ntango mama ayambuli bongo, baparent na ye mpe bayaki. Mama akoma aveugle, mbebu ezali koloba lisusu te, tellement mama na bango azalaki na lisumu monene, abebisi bana, libota mobimba, akanga papa. Azalaki mutu moko akokaki kolimbo kotubela te, tellement lisumu wana. Soki bandeko yo so ozosala masumu, masumu ememaka motu kaka na masumu. Yo ozosala mabe, mabe mingimingi ememaka biso kaka na mabe. Yo moto osalaka bolamu, bolamu mpe ememaka biso kaka na bolamu. Soki yo ozosala bolamu mingi, okomona mpe okobanda kosala kaka makambo ya malamu. Soki yo ozosala mabe mingi, okomona kaka ekotinda yo kaka na mabe, na mabe, na mabe. Me tokoka kosala malamu mpo tozala na malamu, mpo mokolo ya suka tomona nkembo ya Nzambe. Mama aboyaki kotubela kindoki na ye, amemi yango na coutume. Na coutume wana kaka mpo misala na ye ezalaki malamu, akontinue kaka na kobebisa foyer wana. Mwana na ye abikisami, ayambuli liboso ya église, liboso ya bato, bayebisi ye fo yamba mwasi na yo, olimbisa ye mpo 10 ans oyo bozalaki na ye na mariage azalaki koloka yo, oyebaki te. Grâce ya Nzambe nde aye koyelakisa yo ke mwasi oyo aza na kindoki. Papa ayambi mwasi na ye, libota ezongi na esengo, mwasi akomi mwana ya Nzambe, Saint Esprit ekoti kati na ye, ayambuli, atiki, akomi mwana ya Nzambe. Biso nyonso tozala baexemplaire ya kolanda nzela ya malamu ya omoni likambo, otiki mpe olimbisi mutu na motema nyonso, Nzambe na biso akolimbisa yo. Mama akomaki malamu, oyo aboyaki nzela ya malamu akei na nzela na ye. Yango tozali, nazali kobeta esete na likambo wana ya misala mabe. Okoki kovanda na muntu ayini yo, me yo oyini, oyebi te, me ye ayini yo. Makambo nyonso ozosala, omoni ye asepelaka na yo te, me yo okoki koyeba te. Mokolo ya révélation ezoya, mpo oyo oyebi eza kolakisa ke oye na ye te, il faut olinga ye. Monguna soki yo olingi ye makasi, Nzambe mpe akolinga yo, akobimisa misala na ye polele, mpo yo oyebake moto oyo nde alingaka ngai, oyo alingaka ngai te. Tozala kaka na attitude ya bolingo. Il faut tolinga banguna na biso na nzela ya bolingo oyo tolingaka bango, nde Nzambe asalelaka biso mpo toyeba misala na bango, kobimisa yango polele. Nayebi ke libota wana ezwaki kimia na misala ya kindoki, Nzambe asungaki bango. Nayebisi bino mpe ke na boloko oyo papa akotaki na parquet ya Matete, mama oyo abotisaki ye, nalobaki mpe mokolo wana ke nakoyebisa bino eloko mama wana asalaki. Mama oyo papa abotisaki ye, oyo papa azalaki docteur, azalaki évangéliste, oyo bakangi mwasi na ye azalaki na kindoki, mwasi oyo bayaki kokotisa na parquet ya Matete, azalaki na zemi oyo abotisi ye. Mwasi wana azalaki na, bazalaki kofutela na lupango, ezalaki na basi, bana moko bazala wawa. Aboti bana, azokoka kotala bana te, akotika bana o bongo. Bana wana bakangami na mama moko, kokota na bandako na ye. Azalaki na bana ya ndenge wana. Mwasi moko aza kokende wenze, atiki bana, azokipe bana te, mais ye azalaki kaka na toujours na bana wana. Mokolo mosusu atie mai, ati na moto, mai wana ezalaki ebele, mai ebandi kotoka. Ye akei koluka mapa na balabala. Na masolo ndenge tozalaki nde, mwana ya moninga na ye wana aye koti na nzungu. Ntango akotaki na nzungu, mwana ziki na ndenge ya moke te. Ntango bakei na dispensaire, mwana wana akufi. Ntango akufi nde baye kokanga mama ya zemi wana. Zemi ekomi mokolo, nde bakei kokotisa ye na cachot ya Matete, nde bisika docteur aye kozwa lobiko ya kobima na boloko wana ya molili. Nzambe na biso azali makasi, akoki kosala likambo mosusu mpo na kosauver âme ya bana na ye na nzela nyonso. Okoki komona yo osalaka mosala, omoni kaka balongoli oyo na mosala, balongoli kaka motu moko, bazongisi na mosala wana, oyo akoka mosala wana te, oyo azali bongo te. Nzambe na biso azali bongo. Nzambe asalelaka bana na ye toujours. Akoki kosauver ye na likambo moko, bakundi mpe moto mpe akufi, Nzambe akamwe te mpona kosauver yo moto. Nzambe abomaka bana ya Egypte, bazalaki kaka bato oyo ye Nzambe akelaki. Mpo na bana ya Israele, Nzambe apermettre ke bato wana bakufa na mai mpo bana ya Israele bamona nkembo na ye. Nzambe akoki koboma bato nyonso, akoki kosala miracle nyonso kaka mpo na mwana na ye ke azala na bomoi. Bokamwa te, okoki komona mwana Nzambe, Nzambe akoki kosauver ye na lolenge nyonso kaka mpo aza mwana na ye. Okomona Nzambe akoki koautoriser muntu moko akufa mpo abikisa âme ya mwana na ye oyo abangaka ye. Nde eloko wana nayebisi bino ke baye kokotisa mwasi ya zemi na boloko ya parquet ya Matete, aye kokutana na évangéliste wana, docteur wana. Docteur aye kobotisa ye. Mwasi wana baye kotika ye na bebe. Papa aye kobima na boloko ya wana, misala ya munguna esukeli wana, mwana wana mpe akufi. Nzambe akamwaki te, ezalaki nzela ke mwana oyo akufa na mai ya moto mpo bakanga mwasi oyo ya zemi, ntango akokɔta na cachot, papa oyo babimisa ye. Bokamwa te, bana Nzambe, Nzambe aza capable. Okoki kozala na poto, olobi: "Ngai naza na mikanda, ngai naza na makambo nyonso, eloko moko te ya mabe ekoki koyela ngai." Mais Nzambe wana akoki kolongola yo, omimoni okomi awa, oyebi te modèle oyo oyo okomeli awa. Olobi: "Bandeko, ngai na mikanda, na makambo nyonso, namoni kaka likambo moko boye ekomeli." Nzambe alongoli putulu awa, moto erejeté, abandonné, oyo aza na ntina te, akomisi ye place oyo oyo ozali. Nkembo ya Nzambe ezali nde bongo. Ebanda lelo te, même na Bible na kala ezalaki bongo. Nzambe aza koyebisa bana Israele: "Boboma mboka oyo, boboma mboka oyo." Bamboka wana emisalami te, kaka ye Nzambe na bomoi nde azalaki bamboka wana. Atelemisi Gedeon, alobi: "Kende oboma, obunda bitumba, olongisa bato wana." Bazalaki kaka bato ya Nzambe, mais telema Nzambe ntango atelemaka mpo na mwana na ye, akoki kopesa motu nyonso, akoki kosala lolenge na ye, mpo ye asalaka mabe te. Banda akelaka likolo na se, atikali kosala mabe te. Bandeko, tokangama na Nzambe wana. Nayebi ke toleka na bandoki, basalelaki biso eloko te, ezalaki na makasi na biso te, ezalaki kaka na mawa ya Nzambe. Toyebi ke toyinami na bato ntina bikolo. Na bandeko na yo bayini yo, otali likambo ya bayini yo, oyebi yango te. Chaque jour ozomituna, bayini ngai, nasali nini? Kokamwa te, Nzambe aza na plan na ye, akoya kolakisa misala wana na nsima. Tala docteur wana, 10 ans oyo avandaki na mama, Nzambe aboyi. Mama azalaki na projet na ye ya bato 5, bana bato, mais aza kaka moko nde azwi 4 wana. Nzambe asala tout, asauve milimo wana. Mama ayambuli kindoki, atiki yango, milimo ya bawo wana ebikisami. Nzambe na biso aza na makasi nyonso. Ekoki koyele yo, omoni bayebisi yo moto aza na ndoko, opanike te. Yo ozalaki na makasi ya koyeba te. Nzambe soki alakisi yo yango, kumisa ye, kangama na Nzambe wana. Tokotisa Nzambe na mitema na biso. Yango lelo nalingaki nakota na témoignage wana mpo na kolimbolela bino ndenge tolobaki mokolo wana. Nayebisi bino ke ta na biso ezalaka moke, tolingaka tosala émission moke mpo o bino mpe bozalaka na ta ebele te. Bovandi, otali mpe mwa 15 minutes, 20 minutes, esili. Mpo soki ekomi molai, omoni ke ekozala lisusu malamu te. Yango omoni lelo naye kozongela na témoignage wana mpo na kolakisa bino ke libota wana ezongaki na kimia. Papa alimbisi mwasi na ye, mwasi asengi bolimbisi na bato nyonso. Kindoki ezali misala ya monguna oyo atalaka baétoile ya bato, abebisi. Bakoki kobebisa yo, yo olinga olinga te, babebisi yo. Mais Nzambe na biso akoki kotika misala wana mpo aye kobimisa yango mpo na kolakisa ke aza souverain, aza na makasi nyonso ya kosala nyonso oyo ye alingi. Ekamwisa bino te, ata te ngai na kolia na ye te. Non, azali mutu. Yo ti oyo ozali wana, eza grâce ya Nzambe. Olala na bandoki, olie na bango. Ntango tozoloba boye, eza na bamibali mosusu bazoloka. Ntango toza boye, eza na basi mosusu bazokontinue koloka mibali na bango na bana na bango. Ekamwisa yo te ntango moto azoyambula, atiki ya solo, mpo Nzambe aza capable na nyonso. Nano atikala na nyongo ya motu te. Biso nde tozalaka na nyongo na ye ya kosala bolamu, mpo ye alobi ke boya epai na ngai nyonso bazali fatigués, boya, ngai nakopesa bino bosomi, nakopesa bino kimia. Nzambe na biso apesaka biso kimia. Eloko ezali kozela topesa pa. Ntango yo ozopesa pa, ye akoyamba yo mpe akopesa yo kimia. Nayebi ke maloba na ngai oyo nabongisi na témoignage wana mpo na kolakisa bino ke parke wana papa akotaki ya molili na mwasi wana, akotaki na zemi wana mpo akende kobota, asauve kaka papa wana. Mwana wana alekaki mbeka mpo na Nzambe na biso. Ndenge ye asalaka, akoki kozwa motu mosusu, akomisi ye motu pamba mpo atombola moninga, aleka ye na likolo. Ekamusaka yo te. Tokangama na Nzambe wana. Biso bana ya Nzambe, tozala na elika na Nzambe na biso. En tout cas, nayebi ke nakomi na suka ya kosukisa témoignage na ngai. Témoignage oyo, en tout cas, ezala na mitema na bino. Ye moto alimbuli, atikali pamba. Etikali biso toyebake na témoignage wana, toyebeke okoki koyeba moto koma, tokoki kozala ndenge nini mpo makambo wana ekomelaka biso te. Nayebi ke bozali ebele oyo balandaka ngai. Nalingi bino nyonso, mabota nyonso elandaka ngai. Nzambe na ngai azala mpe Nzambe na bino. Nzambe na ngai eza Nzambe oyo akelaka likolo, oyo akelaka na se. Nandimela Nzambe oyo akufela biso mpe asekwaki na biso. Kimia na Nzambe wana ezala na mabota. Botikala malamu, tokomonana tia. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.